Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote bandeko balandi pe boye malamu na Kin Live ya lelo bansango na mukuse yango yo. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo akomi samedi 21 décembre au na Brazzaville pour na visite ya mosala na bokomi na ye ayambami na homologue na ye Denis Sassou Nguesso. Ba négociation directe kati na mbula matadi ya RDC pe batomboki ya M23 ekosala mate. Position ya gouvernement congolais etalisamaki na liangani ya 27e conseil de ministres vendredi wapi mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi abengi ba membre ya mbula matadi na ye na ba action pour na soutenir mapinga FARDC. Forum de paix ya etuka ya chopo esuki na réconciliation ya ba communauté izalaki kopotana balengo la pe bambole bandimi kobika elongo na kimia bazwi mokano oyo na misu ya vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité Jacquemain Chabani. Professeur Aristide Kahindo aponami zuzi ya cour constitutionnelle pe akitani na Corneille Wasenga. Assemblée nationale pe Sénat o esanganaki na congrès vendredi de bayebi na koponaye simako contrôle ville ya Kinshasa et colère des Afrique pe mokili toya kaliboso na bino pona hotel Sambanso tokutanaki na ngo ignorance à la terre moko na moko ayeba bokobi ya masolo nde tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kopesa bino bansango mikolo nyonso nde etinda Kin Live bandeko balandi topesi bino mbote bipai bozwami pe boye malamu na Kin Live ya lelo ekofungwama na bansango oyo. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo asili kokoma samedi 21 décembre 2024 na Brazzaville pour na visite ya mosala na bokomi na ye. Félix Tshisekedi ayambami na homologue na ye président Denis Sassou Nguesso. Ba négociation kati na gouvernement congolais pe batomboki ya M23 ekosala mate. Position ya gouvernement congolais etalisamaki na Mpwasa na liangani ya conseil des ministres ya vendredi 20 décembre 2024 wapi mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi abengi ba ministre ya komatisa ba action sur terrain pona kopesa maboko na FARDC. Échec ya sommet tripartite ya Luanda elobamaki vendredi 20 décembre na communication ya mokonzi ya mboka na libaku ya 27e conseil des ministres pona Félix Tshisekedi condition ya sika délégation rwandaise epesaki yambo ya kochamo koloto oizali dialogue direct kati na mbula matadi ya RDC pe ba M23 ezalaki libakala na bokasi nyonso esalemi pona kozwa kimia. Mokonzi ya mboka akundoli ete ntina ya makita wana ezalaki kolengela projet ya accord na ba ministre ya misala libanda ya bikolo nyonso misatu pona bozongi ya stabilité pe sécurité na Grand Lac. Na koyoka Félix Tshisekedi bosenga ya Rwanda eye kubloquer processus kakate kasi kosabote ba effort ya koluka kimia pe kotuka bikateli to ba engagement international na ye na ba résolution ya Conseil ya sécurité ya Nations Unies. Kotala maso wana mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi apesi position ya gouvernement congolais oyo eboyi masolo to négociation directe na ba M23. Le président de la République a tenu à réaffirmer la position de la République démocratique du Congo, axée sur les éléments suivants. 1. Le rejet catégorique de toute négociation directe avec le groupe terroriste M23, dont les actions criminelles ont causé d'immenses souffrances à notre peuple et sapé la souveraineté de notre nation. Mbula Matadi alaki kokoba na ba effort diplomatique pe sécuritaire pona kovandisa kimia oyo koumela na est ya Congo démocratique na kobundelaka kino liwa souveraineté pe intégrité ya Congo RDC. Félix Tshisekedi abengi na libaku oyo communauté internationale ya kozwa mikano misengeli kotala bizaleli ya Rwanda oyo ezali kokoba kongalisa insécurité na ekolo Congo démocratique kobukaka ba engagement azwaki na yango. Félix Tshisekedi Tshilombo abengi ba membre ya gouvernement ya komatisa ba action na terrain pe mobilisation ya ba partenaires stratégiques na tina ya ko garantir soutien makasi na ba FARDC pe population victime. Tolobi Tibokoyoka. Totika la scène na bansango ya présidence de la République mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi
akambaki liangani ya évaluation ya projet sino congolais ezali nantina ya kosasure na bokoti na misala ya mayema bongisamaki mpona bolamu ya peuple congolais. Évaluation à mi-parcours pe kosala ba réglage esengeli na tina ya ko accélérer ba projet o ezali kosalama na koluka ba mécanisme ya sika na tina ya bokoti na misala ya manaka wana nde ntina liangani mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi akambaki vendredi wapi asangisaki na mesa moko ba principaux animateurs étatiques pe privés oyo bazali impliqué na projet pambate projet sino congolais o esalema pe o ezalaki amandé ezali programme ya munene pe ya mutuya ya manda ya mibale ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi po signature ya avena ya mitano ekopesa nzela na botongi banzela ebele kati na yango rocade ya Kinshasa. On a beaucoup de projets. On a le projet de Kalamambuji Kananga, on a le projet des rocades à Kinshasa, on a le projet du bitumage de la route nationale numéro 1 qui va aller de Kinshasa jusqu'à Lubumbashi. On a tous ces projets-là. Donc c'est important que ce programme réussisse et il était important qu'on se retrouve autour de son Excellence Monsieur le Président de la République avec la Première ministre et les partenaires chinois pour faire des réglages et nous pensons que dans les jours qui vont suivre, il y aura des séances techniques pour faire les réglages dont nous parlons. Nanzela a suivi à proximité Oyo, mokonzi ya mboka alingi koyeba ete makambo ezali kotambola lolenge bongisamaki pona bolamu ya population na ye elobi Freddy Shembo mokambi ya APCEC tolobi Tibokoyoka. Forum de paix ya etuka ya chopo esuki na réconciliation kati na ba communauté o ezalaki kopotana balengola pe bambole bandimi kobika elongo na kimia bazui mokano oyo na misu ya vice-premier ministre intérieur pe sécurité Jacquemain Chabani. Soki tokolingana ya solo alleluia. Na maloba ya bolingo pe posa ya kobika elongo na bomoko pe kimia nde makita to forum de paix ya etuka ya chopo ekangi bikuke vendredi 20 décembre 2024. Sima mikolo misatu ya mosala ba communauté ezalaki kopotana ndakisa bambole pe balengola bazui ekateli na misu ya vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité Jacquemain Chabani ya kobika na kimia pe kosala elongo pona bofuluki ya chopo. Nous nous engageons dans la voie de la paix à sensibiliser dès aujourd'hui nos communautés respectives à la culture de la paix et de la cohabitation pacifique, à favoriser les vivres en commun entre nous, à procéder à la cérémonie traditionnelle de réconciliation dans les 30 jours qui suivent, c'est-à-dire au plus tard le 20 janvier 2025 sur place à Osio. Mbula Matadi, Nanzela ya vice-premier ministre intérieur pe sécurité, atalsi ete sima ya boyokani oyo, akondima lisusu soki mokete, bozongi ya bopotani kati na ba communauté. Désormais, le gouvernement de la République, à travers ses services, ne va plus tolérer la survenance de ce genre de conflit et met en garde les contrevenants éventuels qui subiront la rigueur de la loi. Par ailleurs, nous mettons en garde tous les auteurs intellectuels et leurs complices, publics comme privés, de s'abstenir de faire obstacle à la mise en œuvre des résolutions prises à l'issue de ces assises. Nakoyoka ba participant na makita oyo etikali symbole ya kosukola maboko pe koboma banyama synonyme ya bozongi ya kimia ya solo pe bomoko tolobi Tibokoyoka. Nalobaki yango na ebandeli professeur Aristide Kahindo a ponami juge ya cour constitutionnelle na libaku ya congrès esalemaki vendredi 20 décembre wapi assemblée nationale pe sénat ebaki na kopona ye. Na congrès elengelamaki vendredi 20 décembre 2024 na salle ya congrès na palais du peuple na bokambami ya Jean-Michel Samalukonde Kenge basuku nyonso mibale ya parlement baebaki na kopona professeur Aristide Kahindo pona kokitana na Corneille Wasenga na cour constitutionnelle. Congrès oebengisamaki pona kopona juge ya sika pona kozwa ebonga ya Wasenga songo o akomi na suka ya manda sima ya kosala 9 ans na cour constitutionnelle uta avril 2024 leki
Sima litangi ya procès verbal na rapporteur ya Assemblée nationale Jack Njoli, commission spéciale ya Congrès Assemblée nationale Sénat et chamaki na isika. Ezalaki composé na 34 membres, 4 na bango 21 députés pe 13 sénateurs. Une heure tongonga moko sima ya ko suspendre séance, ba membre ya commission batalisaki rapport ya mosala ya Congrès. 4 na 34 membres, 32 ba voté oui, mibale abstention. Na lolenge oyonde, professeur Aristide Kaindo, 50 ans, aponami juge ya esambiselo ya likolo oyo. La majorité est pour ce rapport est adopté. En conséquence, l'Assemblée plénière du Congrès désigne M. Kaindo Nguru Aristide en qualité de membre de la Cour constitutionnelle en remplacement du juge Wasenda Songo Cornet. Bouiba ete kino lelo, Aristide Kaindo azali professeur associé na faculté ya droit ya université des pays des Grands Lacs na Goma na Ituka Nord Kivu. Pebo ponami oyo ekolandisama na nomination na ye lokola juge ya Cour constitutionnelle na ordonnance présidentielle. Tolobi Tiboko Yoka. Lutte contre exploitation illégale ya minéraux na Etuka ya Sud Kivu. 17 Chinois sans papier, silaki kochama maboko ezali mbuma ya détermination ya gouvernement provincial na bokambami ya professeur Jean-Jacques Pourouzi. Nabokomi na bango na butu ya le 19 décembre, Chinois 17 mokoka oyo bachamaki maboko pona moyibi ya nkitasia mabele ekolo Congo démocratique to exploitation illégale ya baminere batalisamaki na moyangeli tuka ya Sud Kivu Jean-Jacques Pourouzi. Bapaya oyo bachamaki maboko na ba opération ya contrôle esalemaki na territoire ya Walungu na groupement ya Rubimbi pene ya Chinois o bazanga mikanda si congolais pe burundais moko o bazalaki kosunga lokola ba chauffeur pe ba interprète bango pe lokola bachamaki maboko bokangami na bango esalemaki kolandisama na mission ya inspection esalemaki na ministre provincial ya finance Bernard Muhindo Ouazalaki kosala intérim ya ministre ya mine Martin Bichichula. Liboso ya bapanzi sango vendredi 20 décembre 2024 na ville ya Bukavu, ministre Bernard Mohindo atelsaki ete situation na site minier ezalaki ya mabe makasi. Akundoli ete ba chinois bazali kosala kozanga permis d'exploitation kozanga ata mukanda moko ya l'état pe na ba condition ya mabe makasi. Et tous les Chinois qu'on a vu là, personne n'avait une identité sur lui. C'est que, en cours de route, on a commencé à recevoir des coups de fil des autorités et d'autres même prétendants de Kinshasa. Et ces gens-là sont en ordre, qu'on les libère. On nous a même proposé de l'argent. Déjà, les Chinois, ils nous ont proposé de l'argent sur le site. Ils nous ont même proposé de l'or. On a refusé. Et c'est comme ça qu'on les a amenés jusqu'ici. Kolandi Sama na ba révélation oyo, gouverneur Jean-Jacques Pourouzi apesi soutien na ba ministre na ye oyo apesi longonya na détermination na bango contre exploitation illégale ya nkita ya mboka. Tolobi Tiboko Yoka. Lingomba politique APC ya honorable Henriette Ouamou etalisi soutien na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi kolandisama na ba effort azali kosala pona bozongi ya kimia na est pe kobika malamu ya peuple congolais. Na déclaration esukisaki réunion ya comité directeur vendredi APC et Bengi peuple congolais ya kozala mobilisé sima ya mokonzi ya mboka. Situation politique, sécuritaire, paix sociale, Emmanuel Maki na Mozindo, na comité directeur ya Alliance pour le progrès du Congo APC vendredi 19 décembre, na lianga Nikamba Maki na secrétaire général Idriss Chimanga Chiyombo. Marqué na débat ya révision ya Mobekoli Konzi lancé na mokonzi ya mboka, échec ya sommet ya Luanda, pe changement ya commandement na FARDC, liangani ozalaki libaku pona APC, lingomba politique ya honorable Henriette Ouamou Ataminia, ya kotalisa soutien pe ko renouveler loyauté na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi. Na déclaration esukisaki rencontre politique oyo, Alliance pour le progrès du Congo, etalisipe compassion na population victime ya bitumba na Est-Ekolo Congo démocratique, kolobaka ete bazali bango moko te. Tout en saluant et louant les efforts inlassables
la bravoure et la volonté politique manifeste, l'APC constate avec satisfaction la détermination du chef de l'État à trouver des solutions idoines en ce qui concerne le social de la population et la sécurité sur l'étendue du territoire national. L'APC soutient sans hésitation le chef de l'État et lui témoigne sa solidarité à sa vision de l'édification d'un Congo nouveau axé sur les valeurs de la démocratie, de la bonne gouvernance et de la justice pour tous. L'APC condamne fermement l'attitude du mouvement terroriste et sadique M23 et ses cyniques parrains et acolytes qui sèment la terreur et la désolation contre la population civile. APC et bengi peuple congolais ya kozala mobiliser liboke lokola motomoko sima mokonzi ya mboka pe commandant suprême Félix Tshisekedi Tshilombo kolandisama na ba effort azali kosala pona kozongisa kimia na mboka pe kobongisa lolenge ya kobika ya peuple congolais. Tolobi Tiboko Yoka. Intersyndical ya Onatra bayebi na ko suspendre préavis ya grève bayebaki na kopesa sima ya kozala convaincu na premier ministre Judith Suminwa o apesi ndingisa ya kofuta bango basanza mibale ya barrière ya salaire. Mokonzi ya mbula matadi Judith Suminwa tuluka kambaki liyangani ya mutuya pona kosilisa crise na kati ya office national ya transport Onatra pe kosala évaluation ya accord signé kati na gouvernement pe entreprise publique oyo na mambi misatu elobamaki na liyangani oyo likambo ya lifuti spoliation ya patrimoine ya Onatra pe créance ya l'état congolais na entreprise publique oyo bongwana société commerciale kaka na liyangani oyo annonce ya bokoti na misala ya mitindo ya mokonzi ya mbula matadi ya kofuta basanza mibale ya niongo ya lifuti ya bakambi pe basali ya Onatra esalamaki esengo pona Amaro Sase président intersyndical ya Onatra sima ya mukano o ya mbula matadi. Effectivement, sur les bas syndicats a suspendu notre préavis de grève. Je rassure à tous les travailleurs que nous sommes sortis tête haute. Le gouvernement a pris l'engagement de libérer les 24 un mois et deuxième quinzaine du mois de janvier un mois. Na kondima kofuta mokonzi ya mbula matadi Judith Suminwa aye kosilisa crise o elingaki esalama na Onatra na souci ya kozwa ba solution concertée. Premier ministre Judith Suminwa abengi directeur général ya entreprise oyo ya kosala makasi pona likambo ya lifuti ya basali. Directeur général Martin Lokusa apesi matondi na implication ya mokonzi ya mbula matadi oyo alongi kosilisa malaise na entreprise na ye. Depuis nga na DG ezali mbala liboso na gouvernement et porté Onatra pour bima na difficulté le gouvernement oyo totombe ebota. Na likambo tali spoliation ya biloko ya Onatra mokonzi ya mbula matadi Judith Suminwa ache commission na isika pona ko régler likambo yango. Boyeba ete na liyangani oyo vice-premier ministre ya transport Jean-Pierre Bemba, ministre d'État ya budget Aimé Boji, ministre ya portefeuille Jean-Lucien Boussa, ministre ya affaires étrangères Akasia Bandubola, pe vice-ministre ya finance Onej Nsele Bazalaki. Tolobi Tiboko Yoka. Bokengi pe bobatelami ya bato ezali ba priorité ya police. Samedi 21 décembre 2024, commissaire divisionnaire adjoint Blaise Kilimbalimba a sili ko déployer ba policiers na ba différents quartiers na tina kokanga bakuluna na cadre ya opération Ndobo. Commissaire provincial ya police ville ya Kinshasa azumikano ya ndenge na ndenge pona ko assurer sécurité ya bato pe biloko na bango. Nyonso ebandaki na ko mobiliser ba policiers ya komatisa ba patrouille ya moi pe ba bouclage ya butu na cadre ya opération Ndobo. Ezali na tina ya ko assurer sécurité ya batu pe ko sala ete ba feti ya suka ya mbula eleka na ba condition ya malamu na biteni nyonso ya ngomba mokonzi Kinshasa. Na libaku ya déploiement ya ba élément ya police na terrain pona kokanga bakuluna, commissaire divisionnaire adjoint Blaise Kilimbalimba apesaki mitindo na ba policier ya ko agir na professionnalisme nyonso na quartier moko na moko bipai bakotambola pona kotia maboko na batomboki bazali kotungisa kimia ya bakinois.
tozali kolanda ba malfrats jusqu'au dernier retranchement na ba avenue, na ba quartier, na ba commune. Bénéficiaire ya eloko eza la population oyo lobi ezalaki moke telefone nangeza kolala te kuluna oye kuluna epai kuluna kuna kuluna awa oyo ezangisaki quiétude de la population kiroise mpona yango ezosenga kolanda ordre kolanda baconsigne. Mokonzi ya polisi na Kinshasa atalisaki lisusu ete bakulu na nyonso bakozala juge na ba audience foraine ezali kolengelama bakokumbama na boloko ya angenga na etuka ya Équateur. Tolobi Tiboko Yoka. Bokono ya misu na mino ezwi lobiko na bokasi ya Fondation Oila na nzela ya clinique ophtalmologique pe dentaire super optique oyo ezwami na rond-point Ngaba esika bazwaka transport ya Zando. Eloko na eloko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo ngonga kozwa lobiko na bokono ya mino pe ya misu ekoki po Fondation Oila ememeli bana ya Kinshasa ya basi pe mibali na bakongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya clinique ophtalmologique super optique oyo ezali na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezali kopesama lokola kaka na mikili ya poto bongo ba lunette tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo gré anti-reflet photo max pour na bakumbi mituka bakumbi wewa ezala ba basalelaka ba smartphone pe ordinateur ezo salama na super optique esili wana te mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali maladi ya minu esili kozwa lobiko na ba équipement ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi neti omati na cheval pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya basorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te baprothèse ya baforme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma sali te super optique ezali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire pe ezali nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobile esika bazwaka transport ya Zando maladi na yo ezwi lobiko tolobi Tiboko Yoka. Totikala na bansango ya police na cadre ya kobundisa nuisance sonore commissariat provincial ya police ville ya Kinshasa ebaki na kopesa ba instrument ya musique ebele na commission ya gestion ya ba bien saisi et confisqué Cogebisco o ezali service ya ministère ya justice. Ezali ba matériel o echamaki maboko na ba opération ya lutte contre nuisance sonore pe assainissement ya Ingumba Mokonzi Kinshasa 75 baffles 30 ya minene ya moyenne 45 18 kits ya aluminium 40 en plastique 15 messins en plastique 4 mixeurs 2 amplificateurs groupe électrogène moko na 39 colis ya plastique ebaki na kopesama na Cogebisco na koyoka commissaire supérieur principal Thierry Kalonji acte o etalisi engagement ya commissaire divisionnaire adjoint Blaise Kilimbalimba ya kotosa mibeko ya mboka pe na ko assurer tranquillité na bakinois akobiko bakisa ete 39 colis ya plastique pe basachet ebele ekotumbama moto po basalela yango lisusu te echamaki maboko biloko wana toseziraki tokonfiskaki yango toye kotika yango na maboko ya l'État l'État emoko ayeba nini akosala nango biso toza police ekolemba bango te bango nde bakolemba biso biso tokosala musala na biso ebe mikolo nyonso jusqu'à ce que kimia ekokota na ville ya Kinshasa. Wana ye kopesa longonia na likanisi ya police, Pelagie Makino, directrice intérimaire ya Cogebisco, atalisi na bakolo biloko ete biloko na bango ezali na ba service habilité. Biso neto sezisaka biloko ezali ba saisi na ba parquet, lokola na ba infraction bino bozwi bango ba yena biloko wana biso de regarder yango ti tango bakonzi bakoloba soki tozongisela bango tozongiseli bango mais moyena moi petit prix bango futa na koyoka directrice intérimaire ya Cogebisco kozongisa biloko oyo kosalama kolandisama na mitindo ya hiérarchie na ye tolobi Tiboko Yoka.
Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbongwana na commandement ya FARDC, lieutenant général Jules Banza, aponami chef d'état-major général o Akitani na Christian Chiwewe, oyo nangambu na ye aponami conseiller militaire ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo. Christian Ndaiwel alongwe na Demiap pe azui force terrestre ya mapinga ekolo Congo démocratique général Chiko Chintambwe ye aponami mokambi to commandant ya première zone ya défense. Kobembuka na mikili ya poto ezali soldé na agence de voyage Tour du Monde Service na promo fin d'année na $800 ya pamba ozui visa aux États-Unis, Canada pe Europe. Kaka ndenge batalela Nzambe bayokisamaka soni te, ba congolaise na ba congolais oyo balukaka visa na nzela ya agence de voyage Tour du Monde Service bamonaka mikili ya poto na facilité. Lokola ba expert na mambi matali ba démarche ya kozwa visa, mayele na expertise ya TMS et pesi ba kinoise na ba kinois en particulier, pe ba congolais en général et belé ba visa ya kokende na Canada, États-Unis, Europe, n'espace Schengen, pe bipai na bipai. Lokola na Tour du Monde Service ezalaka un coup une flamme. Charlène Banza o asalaki confiance na TMS azui visa na ye ya Canada ndenge bozali komona na bilili. Bomo meseno ngulu ya kapela pentaba eliamaki sans plaignant lolenge ya kopesa Kinshasa au revoir. Ngapi na salaki confiance ya moto komia. Donc c'est sûr, c'est vrai. Lokola TMS asukisaka ba démarche na nzela te, Charlène Banza azalaki accompagné na ba équipe ya TMS na aéroport ya Njili. Wapi azwaki mpepo pona kokende Canada. Tala ye na Montréal, bisengo na bisengo. TMS wana kati ya Canada tomona ni basali musala kitoko makasi. Moto akosa yo te ndeko, adresse ya kozwa visa na facilité ezali kaka Tour du Monde Service. Méga promo fin d'année pe ezali na $800 ya pamba okei mikili ya poto na pete. Tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu. Référence Carrefour des Jeunes. Kasi po na ba réseaux sociaux, landa TMS na page certifiée po ba dongolo misu o bazali kopola ebele a 0 ba komi ko sala nyamu kino na ba page Facebook. Ba komela paiement na TMS visa nde visa. Tolobi Tiboko Yoka. Na etuka ya Okatanga, général de brigade Edi Kapen, mokambi ya 22e zone militaire, aibi na kokebisa, ba ebanso bazali na mangungu ya kocha insécurité na juridiction na ye. Na libaku ya bopesi baba na yoko ya bitelo ya etuka ya Okatanga, général Edi Kapen amatisa ki mongongo penza. Monsieur le bourgmestre ainsi que tous ceux qui sont présents, de transmettre mes messages à toute votre population pour que nous soyons tous unis comme un seul homme devant le drapeau de la République pour dire non à la guerre, pour dire non à la trahison, pour dire non à la barbarie, pour dire non à tout ce qui peut porter malheur à notre pays. Vous entendez ici, là, des rumeurs, des vendeurs d'illusions. Ils disent le 20 décembre, ils vont attaquer l'espace du Grand Katanga. Ils vont attaquer la 22e région militaire. Regardez ces enfants. Si le 20 il y a des troubles, on n'allait plus les revoir. Regardez-vous, partout où vous êtes, s'il y a les troubles le 20, vous ne serez plus assis là. Dites à ces gens qui se trompent de l'époque, qui se trompent de moment, et que c'est un mensonge qu'ils donnent pour troubler la quiétude et la paix. Parce que aujourd'hui, moi devant tous ces officiers assis, et devant toutes les troupes que nous commandons, nous n'allons plus accepter que quelqu'un entre dans cette ville et dans les villes de tout ailleurs pour troubler la sécurité. Comme Kololo Pango na $1,500 ya pamba, kasi okofuta be $500, mususu ekolanda moke moke soki po linyo koma patron ba bus ya sika 00 km
na bamoto ezali kopesama na niongo na président Zico Mukanga. Soki olingi otika kolotaka kololo pango na suka ya sanza pe kolongwa na vie ya kilocataire na Kinshasa, président Zico Mukanga Makila Lumumba acheli bisomi bange na ba concession Mukanga 1 na commune ya Ntele pe Mukanga 2 na commune ya Maluku po okoma kololo pango. Na ba concession na ye, lopango ya 20 sur 20 ezali na $1500 ya pamba, kasi okofuta avance ya $500 ya pamba o etikali okofuta moke pendant 12 mois. Avantage okozwa nulle part ailleurs, na ba concession Mukanga MPD, ba dépôt ya mabaya, ba dépôt ya ciment, ya batol, pe ya ba barre de fer nyonso ezali sur place pour faciliter construction na yo. Ba forage ya mai pe mibange na ba groupe électrogène ezali pona ko alimenter ba quartier Mukanga. Avantage mususu ezali paysage ozali komona lokola kaka na Ottawa mopepe kitoko na yango. Ba visite ezali organisée jeudi nyonso na quartier Mukanga 2 na commune ya Maluku pe chaque samedi na quartier Mukanga 1 na commune ya Ntele. Kasi pona ko silisa chômage na RDC, président Zico Mukanga aye na opération comme patron. Azali kopesa moto ya 2 pneus na $1300 ya pamba, avance $400 ya 3 pneus na $4500 ya pamba, avance ya $2000 ya pamba. Pe ba bis ya VIP ya transport na $30000 ya pamba, avance $10000. Ozui bis ya sika 00 km o etikali okofuta malebe kino na suka. Adresse tozali na 2e niveau ya galerie Efra na numéro 42 ya avenue Victoire, quartier Kauka na commune ya Kalamu. Kobuka na tendeko, opportunité epesa melio na président Zico Mukanga Makila Lumumba o azali kokokisa vision ya chef de l'État Félix Tshisekedi na président Zico ki locataire pe chômage et sili na RDC. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kin Live suki awa tozalaki ne sengo ko présenter bino ango na kombo ya équipe technique et rédactionnelle totonzi bino botondi sima caméra ezalaki Fabrice Bengo botika na kimia na bota na bino Kin Live ezali kokoba. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin.